Et bandi za kwa c'est banaka kota. Bon. La si ça nous la président Franklin. Awana. Si basali document moko ababi sabana. Est-ce que moi va venir 15 personnes. Ah, il faut que barakini na moté. OK. Moi to lubango za tengai. Kolobananga siko ezali nde langazo na biso to sali union de l'opposition. Dans un mois to ko sisa makambo na mboka. Maintenant, si vous avez comprendre, au moins tout la dynamique. Tout ce qui est sur la toujours appuyer. Mais on va pas dire dynamique, on va rassemblement. Si on va pas dire, si on va récupérer ma cambo, problème est là. Armée n'a pas besoin de bino. Ok? Le point dans la zone a besoin de faire quelque chose de si objectif. À un petit temps, nous avons réglé ma gamme. Président, vendredi dans la main, il paraît que la Tinaï va été une heure et il va proposer ma monsieur Premier. Ah ben, je ne crois pas que vous signe Baba Olinga. Président, il est fait sa démission, ah, voilà bien, voilà félicitations. Voilà un bêtise, ma boca, tout à félicitations. Voilà bien. Si vous avez dit, pour la ligne, vous savez avant que vous soyez information. Mais non, il dépend de sa liberté et quotidien. Oui, il dépend de sa communauté. Ndebo bana fase diviser pour mieux régner kasi yango salama lokola ba wana baboyi c'est ça ba to pour ça ba pour les ngana yeli bango document signawa do sa union de l'opposition pour to bengala bato parce que DPC yango mboni ngai ato fingi DPC na miso nga wana na sika ah président le problème est à niveau banara bien mais bon c'est ça mon lokola ngana za wana makambone ko zasute. Président, question est souvent la discours que la jeunesse est la force de demain, force attractive. Mais tout le monde a la marche pour utiliser plus la jeunesse. Tous les exemples Afrique du Sud. Quand on a Nelson Mandela au marché, notre famille n'a rien à Kati. Winnie Mandela, Bana, aux États-Unis, tout le monde a Martin Luther King na Kati. Mais bien sûr, souvent, quand ils sont plus dans la marche, au moins la plupart des leaders, la fan du été. Et en plus, la jeunesse, c'est la force à lobby. Mais les autres, tout autour, là, va bien venir. Bien sûr, la jeune se retrouve, mais trop couvre facilement. Aussi longtemps, la jeunesse a force à lobby. Lobby, ça a déjà la vie. Moi, tu as bénéficié de rien. Merci, Président. Ok. Marche mon côté on a rata ça que nous allons je crois que vous êtes témoin ouais bah vous t'avez si peut-être pas bien gagné bah marche nous surtout la zaga toujours le dossier bah marche à micro pe na mona ka leader ba faïlu ba monsieur Félix ba pas za kapeli hein mais si que police comme ça ni et dit que ba leader bango ba ka kwa cercle sur so ba leader mais bino ba petit le quoi bozana ba hein dala kaka obima quand même bosu aussi si biso sonyo même balo ba ko mabebe na biso parce que bino boko za rebelle pour la protéger biso masolo na bozasho OK bo ba ngalo côté la jeunesse c'est l'avenir de demain ya mwana moto c'est le poto dédouaner sikoyo mboka hein to donner pour la jeunesse là ko ya écoute déjà terrain mon côté président apparemment biso to souffre mais to c'est le toujours que je vais mais biso yo souffre mais tala na le exemple na ngai moko naza na motu mais ngai moko président na yeko vanda na mo ça dit que biso yo surtout to souffre hein bon yo baza bien akoko ko vanda na motu ka moko te ba mécaniser ba réparer kango je fais peut-être des exceptions parce que chauffeur même à bon avoir changer ndenga na zaka kala na zaka mudaffaire so na vipan na bengi chauffeur na nga ye na motu ka mususu wana ba mbatika bon mais les roses na vipan na bandika wana on m'a dit que tout doit souffrir il y a la table na nga la baquette on m'a dit oh mais ndeni yo kwa bo hein mais attends c'est kinga na ça va encore réguler pour mieux sauter. Quel tu peux ça à monter? Et ça peut être. Donc dès que nous avons souffrir, nous avons souffrir pas la dernière guerre. Nous souffrir la dernière guerre, nous avons pas la la titongo. Moi on les là. Président, toujours dans le projet ici, nous sommes dans masolo ya bangombe. Toyoka masolo ya bamboro, toyoka masolo ya banyamure.
éclairci biso na masolo bangombe wana eza bien. Ok. Bangombe eza occupation. Au moins en 1948, Barwande bakota na Uvira. Bakuba kuna banande so banande. Babandaka na bangombe, baena manda kwa bangombe, bato bako na bangombe wango. Bazo occuper ba territoire. Ndenge bauti bo esoki kamera soki apiti ba yo koma na bandi. Baluka bakoma Kinshasa. Après armée koya sikona ba masasi bachango biloko akolesa bangombe. C'est l'occupation. Biso na bino toza la distraction. Je vous dis les choses vraies. Biso na bino toza la distraction. Ata muto aner so azala biso yo na salaire no $80. Est-ce que vous avez quand même ça? C'est l'occupation. Yo mona bingombe alongo Rwanda. Aya tiki Kinshasa. Et puis armée zate police pesa c'est facile à comprendre. Là, Mais là, question n'engeza par rapport ya ndimo siteni ya ANR. Na nginga iba. Ya dossier ya ANR. Asa na niveau justice congolais. Asa likolo ya justice congolais to asa na si. Rôle na ye eza nini? Rôle nini? Ministre ya la justice. Asignaki décret moko yena la procureur général de la République qui va faire appliquer Chiroko Moulumba dans la place à Salikuna. Pas qu'il nous a assuré qu'il faut aller. Mais déjà, un air va quitter à bloquer le dossier Wana. Il va récupérer à 400 ou ok. Aner est un assez à part. Aner au Kanabato, c'est une bonne part. Mais aner politique est à l'école. Vous comprenez? Aner politique, c'est à l'école. La ambition va quitter. C'est au Méxique. Vous comprenez? Là, ça, c'est normalité. Yangwana, l'union de l'opposition congolaise, ceux qui te l'ont dit, c'est fini. Banner besoin d'agir, police besoin d'agir, armée besoin d'agir, chef du quartier, à Koko Mamouti, Mounen, à Kobong Sanjero, il faut que c'est là. Comment? Dossier à Jikoko, il y a un moment, il y a un moment, Gane Bakanga Kingai, Basambi Singai, de 10h, 4h du matin. Na 4h30, Babanisco autant de condamnation. 10 mois, 12 mois pour injure publique, 6 mois pour la cour de blessure, 24 mois pour face au chef de l'État. Bilo ko moko imaginer quelqu'un. Ngana tikala jamais ko bana kabila likambo na émission wana, mais kombo na eka yini. Mais force, la force reste aux acteurs. Voilà la réponse à la question. C'est la théorie. Dans la zone où on a pu nous proposer, on commet la misusu baza kondimela seni bamisusu bazondimela seni mais na biso siko population bojosa biso na bisika nini tokondimela x pe tokondimela y oyo bakendaki kuna babike no te makambo ezokende malonga idps alobi ke no te kote bazokende ezosimba te alongoli kutu moto na bango oyo abandaki kozala kuna na seni sikoyo yo mpe na ndenge na yo tomonaka wana na ndenge bandeki kolobela olobelaka lisusu yango ndenge wana te mpo na nga nakoso te nazoloba bino en face moi je croyais déjà que non okoma déjà parce que lelenge bandeki kolobela eza lisusu ndenge oloba nde olobela te oleka lisusu na tv te eloko moko te toyebaka lisusu position na répondre bango nazalaki malade AVC 12 mois ata tina na famille nombe baninga no moninga moko abela AVC tuna ye nakoko wamonyaka mabele te AVC nzamba salisinga ayo koyo moto yarenga $100 Albert Morega mais j'ai payé plus de $18,000 pour l'habitat na mbongo na ngamo l'air nabiki na bandi politique babenga na docteur Abino examen de salaire ils ont permis de sur le bakate soko ko le bakate le ba pendant 7 mois après 7 mois ici la centre médical va faire les examens non mais pour ici la commission voilà siko okinga suna ko ba siko to zinga mais ba ebisinya soko lo ba la télévision diminuer okanga te kwa AVC ngama télé Dédé les gens qui ont été en train de militant à partir donc c'est-à-dire que partir en train de créer.
omona ngai wana na ye lokola tombo na orule a tombo ouvert okangi obomi sikoyo nafuti 5000 et quelques dollars baagréé parti na ngai nakomi sikoyo président de parti soki naye na télévision il faut naloba kwa bamitterrand oka bajacques Chirac mpo naconvaincre yo na likambo na ye mosala nakozonga na banande kotinda bato baloba lokola ngai bamilita ngai sikoyo omoni président nakoloba makambo dire contre bakabila contre tout le monde mais na mongongo ifo naloba po oyo parce que sinon to ba président ngoto ngiko voter aoganga eza boye tout ça wana ezalaki étape wana nasalaki yango mpona kobundisa bato oyo omoni sardine ezanga motu soki naye na télévision nabeti kabila nabeti awa naotraité de tout ye mpe azokanga mais sikoyo lokola nakomi na parti agréé tika sikoyo navanda bien soko olandanga na débat olandanga to olandi mutu n'est-ce pas edede omonaki opposition eza divisé oui tosali union de l'opposition congolaise mpo ozalaki baparti presque bato ya minene tu bandimi tika biso sikoyo tosima te yango bokoya koakompanye biso soki tosisi barèglement makambo tu peuple tozobima sikoyo ataki okomona ngai moko liboso sikoyo okomprendre okomona ngai ndenge nazalaka nauti malade sikoyo naye nakende affrontema semie kotinda soda aza ya bonne santé na bitumba kende te bakoki kondima mais so bamoni changement ebandi na limete na ngai na biso bakozonga po seni wana ekokolongisa biso te ata omati likolo nazoloba toujours areuse tokopibli yango seni ekolongisa biso te la seni c'est pour x point président après monesco bakomi su kokende ni mais siko po rwanda atikala bien na mboko siko kagame aokoma siko mokonzi ouverte nga nabetaka ye pasi nayebisa bino naza mongala mbuza na kobundaka na rwanda na uganda napesi na bato oanile yango osala ndekosala texte unique mais je ne suis pas chef mokasi mozali liboso idps oya